Mbote na bino nyonso partout na mokili mobimba bomesana kolanda biso na nzela ya internet, na nzela ya YouTube, na nzela ya Facebook. À votre humble serviteur, Papa l'homme Mwamba. Merci parce que chaque jour, tu as le nombre de bateaux qui sont abonnés à la chaîne Nabiso. Tu as dit que c'est la commune et que Moussala, tu as dit que ça, c'est la malam. En tout cas, Nzambe, à Pambo, la bino nyonso, tika kimia pe esengo, ekota na mabota na bino. Kaka nenge bomesana ke non soki papa l'homme a telemi azoloba alinga la kisa biso eloko asika oui ya solo na lingina la kisa bino eloko ya sika awa na kanisa ki dernièrement na sala ki sous vidéo moko awa pona kolakisa bino lopango moko awa ona loba kezaki 25 sur 20 on a l'obaka dernièrement que non, ezali pembeni ya procureur. Peut-être natie la binonda ko ya procureur. Poboza na idée. Nda ko yango wana, ouais. Na kanisi, vous vous rappelez, ozo kanisa. Apo na lopango, on a la kisaka bino, ke 25 mètres sur 20 ezali awa. On a l'obaka ke soki osombi awa, okozala pembeni. Voisin, ya papa à l'homme Mwamba. Parce que na lakisa bino ke clôture nanga ezali obozali kotala kuna yango wana oya munene wana lopango nanga moko trois parcelles ko kangama ko na lakisa bino dernièrement mais ya motuya information za ke lopango wana oyo na lakisa bino dernièrement ya 25 mètres sur 20 basomba ki yango déjà et pas indéco ou tous alliés mais ça m'botte dans mon sika l'opango yango yango yo bisika bandeko batelemi tous alliés comme on a même fondation ici et banda parce que à somba awa des parcelles ya kokangama l'opango on a la kisaka bino na oyo mususuza na se et moko à somba ma pango mi balé yango wana bozali comme on a fondation wana ezali na l'opango oyo na la kisaki bino dernièrement ya 25 sur 20 on a lobaka ezali pembeni ya procureur et puis ozala pe voisin ya papa l'homme Mwamba en tout cas pona koyebisa bino ke lopango ngo ete kama deja misala nango pe ebanda deja yango nazali kolakisa bino mais sona telemi lelo ezali pona kolakisa bino lopango mosusu oyo ezali kaka pembeni wana yango oyo bisika bandeko oyo batelemi baza na kati ya lopango ndenge baza boye bauti kosala musala na terrain oyo nazolakisa bino ezali elle moko ezali 22 mètres elle mosusu 22 mètres et mosusu ezali 21 mètres ce qui veut dire 25 mètres sur 20 lopango oyo ndeko Moïse telema na nzete wana bomoni bisika ndeko oyo telemi Moïse tala kote kuna baluka kende kote papa li mazali malembe kende malembe ndenge ndeko azo kende wana ezali el malembe ndenga zo kende wana azali na el oyo zo sala 22 mètres et demi ndenga zo kende wana ti bisika papa lima azali kuna oyo azali kuna alati bavarese ya bleu blanc na kepi ya noir el oyo ezali 22 mètres et demi. Sikoyo zela, zonga na balabala, zonga na balabala. Sikoyo oyo ezali balabala. Oyo ezali balabala, ezo kende boye kobima pe na route ya munene ezali kuna. Oyo na yebisaka bino ke soki na balabala wana mati muke okomi epai ya monsieur le procureur oyo tokoki kotanga kombo te pona koboya kobebisa musala oyo tozali kosalela bino. Bomoni oyo ezali balabala sikoyo na boye na lingina la kisebino ke omoni bisika yaka siko boye ndenga zoya wana azoyaka na balabala yaka penza olekanga olekati lopango eza koto ndenga zoya wana azoyaka na balabala leka penza azoyaka na balabala bozomona onyonso ezali balabala balabala okomi awa telema wana lopango esuki awa lopango ya liboso yango oyo ya fondation na lakisa bino liboso kende tout droit
Zomona, Malembe, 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 Telemananwana, Telema. Kendekas. Omoni Oyo Zali, deuxième parcelle, ce qui outi na route principale où Zali Koto Oyo. C'est-à-dire le pango Oyo Nazo la Kisabino. Telemana Balabala Yakuna. Bisika komi wana ezali route principale ezo kende ti na boulevard. Bisika telemi wana azana katikati ya balabala kwazuma ya avenue oyo to uti olopango na la Kisibino. Et puis akomi wana azu route principale o ezo kende ti na boulevard. C'est-à-dire lopango oyo ya liboso yango oyo oyo batie bazo tia fondation ya clôture parce que misale ezo salema. Ezali na première position. Oyo ezali na première position. Oyo nyonso oyo ezali na première position. Sikoyo terrain oyo ngai nazali kolakisa bino awa yango oyo après fondation oyo. Bisika bato oyo batelemi ezali na deuxième position. Lopango ngo yango oyo bisika bato oyo batelemi. Soki ozali intéressé benga papa l'homme mamba pona parcelle oyo parce que ngai moko nazale na mikanda ya lopango oyo. Lopango eza bisika bien nazo bandela lisusu soko sombi awa okozala voisin ya papa l'homme mamba parce que clôture oyo yozali komona kuna clôture oyo ezali trois parcelles ya kokangama ya votre humble serviteur papa l'homme mwamba nazali ko répéter kaka po omona ke eza lopango na chila kibino fois passé te oya fois passé yango basi basombi yango lopango ezali koteka mayango yo ezali el moko vende el mususu 21 ce qui fait 25 mètres sur 20 ba oyo bozali komona ba uti ko sala misala awa bazi ba mbongo na bango azo kabola bango ba misana ka ndenge bozo mona bango wana sika na yebisa bino ke awa tozali kaka na selida ipeno en diagonale ya kan OCC misala ezo kende malamu awa na nsele sokoye après un mois okokamwa parce que du jour au jour changement ezali makasi ozali komona kaka misala ndenge ezo luke kende bozali komona misala ndenge ezokokende botala bino moko ndenge bato bazali kotonga bozali komona bafondation bandako esi esila ekomi na suka botala bafondation ya minene en tout cas misala ezali kosalema awa bozali komona bafondation soki oye awa après 5 mois nayebi te parce que misala ezali kosalema oyo nyonso oyo ezali komona lokola batongi te ezali ba terrain ezali mapangu ya bato yango moni banzete wana ezali bato ba sécuriser mapangu na bango batie banzete batie ba fil barbare bosabone massivement na chaîne na biso lo mwamba officiel et puis soki ozali intéressé benga papa lo mwamba na numéro za na sa télévision na yo soki osombi lopango oyo ozali na fiche parcellaire okopesa mbongo a fiche parcellaire te papa l'homme mwamba okotinda photo ba identité na yo nyonso complète ba adresse na yo tobimiseli yo fiche parcellaire okosepela okolala pongi sika nzamba lola apambola bino c'est votre humble serviteur papa l'homme mwamba azali kolakisa bino kaka misala ndenge ezali kokende bozali ebele bozali kolanda biso partout na mokili mobimba nzamba pambola bino bolanda bosabone massivement na chaîne na biso l'homme mwamba officiel merci. Papa, t'as